nanga pasio. Wapio, wapio, wapio. Ta côté na. Je serai couronné. Je serai couronné après ces combats. Oh, ça va. Nakoma kolinga ye. Nakoma kolinga yeswe. Tenena kufa. La chanson mon chrétien, c'est la bien bon magasin. Alors, moi je vais profiter qu'on appelle carrément notre invité. Ouais. Voilà, Prince d'Angola, il est prêt, il est là. Voilà, Prince Akoya déjà. Voilà. Prince d'Angola. Salut vraiment nous le but violence hein. Ils sont arabes hein. Salut Prince. Salut. Calme-toi. Bon, sans être nandako. Ah ouais, on a pour les émissions des aratoufans en absence à parler. Tu bêta masolo. Tu bêta masolo ndakune. Papa là. Somme. Embouteillage. Lunettes non ça va. Mais bon, eux ça peine lunettes ils ont casque puis ils ont bimba. La sala on a ba clip. Si on le long na lingai tellement na matin motonga mo. Ezala. Ouais. Mais ça va. Bienvenue à Siloé hein. Merci. Tu es mieux. Natala on va parler mais Léo pena na ye. Na yo ke la mama te ya dimanche. Na yo ke la mama te ya. Ngali ngana mingi ko tsa na zape na parler ba dimanche. On a chrétien place nous bandimela Yesu atea komba Yesu. Je participe so buzo bagai bandi. Na poso ke église tempo na kota lola. Na poso ndimela nzambe. Ndimela Yesu kwa mobiki ici. Na poso ke église tempo na église ni. Kimbangise catholique nini nyoso ba église na mosquée za église ko ke église na ke église nini. Est-ce qu'on n'a pas pasteur nani? Ah poto kabwana fort ba église chrétienne to kuma wenge mais il est fort olongo sali frère wa sérieux na pena sérieux na ko c'était donc non la église odie na hotel te na lobi bien na kenda église mais na za penza te ya mais ko prier si na priaka so em so pena vita église pour na beta mabakuté on a besoin de mater à mourir convaincre ngate na changer na chaîne. Parce que l'église est obligée yo comme un baoloba. À te convaincre c'est les commandes, c'est grave. Bon on prince baoloba te hein. Non. Na bita ya monde mtaoloba. Na zulu ba mabe. Otolobi tiko ba mabe. Tolobi ka ke eza mangam na yo. Tondo zoloba. Le jour ni mardi. Église ezate. Non, pasteur. Église en a lundi. Alors, l'élo, église a été na bételo, moi, c'est bien, à la télé. Ah, il y a bételo à biso. Il y a bételo à bino. Et pour là, la prête, il y a dans un bureau. Il y a une chaîne. Ah, va y a côté na biwa. D'ailleurs, on a pas présenté na moi qui. Le roi a mis son nom dimino za mona isa ile. Voilà, et ça ambiance à 107, vous savez comment est-ce que nous le faisons. Bande de option à radio 082 19 64 322. 82 19 64 322. Alors, nous avons sous le soleil, ma solo photo bétana prince, mais il faut faire participer aussi à moi discussion tout ça là. Alors, on va essayer de parler un peu du sujet du jour. On se revoit juste après. Voilà, merci beaucoup de l'autre côté. Merci à tous ceux-là qui nous écrivent. Evnik Kombe, salut. Prince d'Angola. Merci. Merci beaucoup. Il y a aussi Manassé qui dit bonsoir. Et tonton Espérant, aïe Penzako aïe. Aïe. Non, non. Invité Nangaï. Merci beaucoup. Il y a aussi Étienne qui nous suit. Étienne Azolandabiso quelque part. Merci beaucoup à Christian Lumia. Merci beaucoup Christian parce que tu es scotché et tu nous suis. Merci beaucoup Rite Chongo. Vous êtes tellement nombreux, mais bon, tu captes tout maintenant ma solo. Et puis après, Narutanga un message Nabino. Alors, nous tous ici sur ce plateau, Nabino Batbota Abson Andaku, nous avons un téléphone Android. Pour assister, je crois, surtout dans l'évolution en téléphone, tu as un télécell. À l'époque, si on a papa dans télécell dans le quartier, c'est la mouvancier. Tu as un télécell, tu as comme un
ba Nokia ba 1033 tu comme on a Ericsson à minene toujours Ericsson à Mickey CMS ah voilà CMS tu vois téléphone moto ba no benga Blandine Pemba pour les Motorola voilà 617 après on a tourné ko évoluer to comme na ba Android n'est pas Mark Zuckerberg auquel biso mawa 2004 a créé Facebook. Alors, nous tous nous utilisons les réseaux sociaux, mais on a remarqué une chose. Batumoussou ba comme ici réseaux sociaux place à business. Ça veut dire ah ça va faire naïe à créer moi boutique naïe en ligne, les gens commandent, il y a so azumbo asombi a kiatiki. Batumoussou ba comme ici on peut ba business na bango ya ba genre autre bara le fil des sacs de luxe. Ba fio zalara, ba fio ba teka kabango. Alors si aujourd'hui on va essayer de réfléchir naïloko parce que tout aura un témoignage très choquant. On a évité ceux qui prennent Solanda Kiango. Il y a Ndeko Mwasi, Moko s'est confié à qui? Et pas il y a journaliste Moko. Azobetlem à solo. Comment est-ce que système il y a branchement? Ninge ba brancher à ba fille. Voilà, Ninge et Salamaka. Et la fille avait fait un témoignage Moko grave. Tu as remarqué que le même personne, après Kolanda histoire, on a dit bateau to benga mingi na ba réseaux sociaux ba influenceurs ba influenceuses bateau ba ko motiver on a remarqué que on a connu beaucoup de choses ba fille ba comité à niveau ya ko Melissa ba mboa ma belle ba bilo rebelle. Alors on voulait vraiment savoir qu'est-ce qui se cache ni les obatama derrière ba influenceurs na ba influenceuses pour mututo comme influenceur. On sait la conférence. Or, si on est en train de récupérer Bana Batwa Basi, Bana Batwa Mibali, il y a Mibali Bazar au initié Bangoso Dabadini, il y a Basi et comme il cop la fille a témoigné, Bakendara Lubumbashi, Bakendara Brazzaville, ils ont dit beaucoup de choses et les lois ont regretté parce que Abanda vit à âge à 13 ans, aujourd'hui elle a 30 ans. Aromo Luka Azon en la vie normale, voilà, et comme elle est compliqué. C'est comme ça que Mituna, Eli Mondonga. Affaire influenceur comme Makasi. Tu es pas rencontré dans les réseaux sociaux. Parce que moi ça m'étonne, TikTok na RDS a foutu à batouté. Nous avons des TikTokers, des TikTokers, voilà. Voilà, l'Afrique Toloba. Ça va tout le monde argent. Alors, et là, on nous a vraiment na sima. Il y a des influenceurs, des influenceuses, il y a des réseaux sociaux. En fait, question est tellement profonde que malheureusement, tout ça dans un contexte après boulot. Sinon, on est vraiment tout panzan parce que moi, je pense que c'est très philosophique. Vraiment toute une idéologie. C'est une idéologie transhumaniste. C'est-à-dire que mouké bato maïe trop la technologie et la valeur humaine. C'est-à-dire qu'il faut que l'on battu, tout comme transhumain. Au mouvement homosexualité, transgenre, expérience tu as connu des femmes, mais à un certain âge, non, tu n'es bien pour sa mobile. Comme moi aussi, on te l'autorise. Derrière les réseaux sociaux, il y a un phénomène qui se cache. Il y a un commission de réseau business parce que ça peut se faire. Le lot, par exemple, tu prends ça y est. Bon, mon anité avant. Avant, ils avaient pour ça l'émission à Moutou. Il faut d'abord organiser un dîner avec lui pour échanger. Mais le lot, avec les réseaux sociaux, comme il a été installé, vous discutez de tout. Et puis aussi, à payer pour l'émission et faciliter nos dépenses parce que et rapprocher de musique. Mais, méfait, mauvaise utilisation, le roi témoignage de au monde. Les filles ont profité de ça. Faute de chômage, faute à marambe belé, faute à convoitise, faute à précipitation, balingi à vivre luxe, ou peut-être espérant à zoa na komunda, il y a l'ini argent facile et tout ça. Et donc le phénomène des belé, comme si on réseau, comme je te dis, c'est sale, c'est profond et c'est regrettable. Oh, toute fille en a lobby et zamouké. Donc, au moins,
au moins moi si ma vidéo qui toko na Instagram azara musala te en réalité c'est azar chômeur a combien de peu Instagram me fout à un iPhone ceux qui 90 elle roule avec VXR elle roule avec VXR vous demandez à Salaranini est-elle chef d'entreprise? Donc derrière tout ça c'est quoi? On cible les hommes du pouvoir, les hommes qui ont l'argent. En fait, c'est de l'argent facile et de l'argent sale. Prostitution et zan TikTok, Instagram, Facebook. Facebook ou Mandam. TikTok, Instagram, je ne te le fais pas dire. Et puis pour aller dans TikTok en principe, c'est sur Babina Balaksakasima. TikTok, c'est un one. TikTok, comment on dit TikTok? Balaksakasima pour l'année. TikTok. Ah, c'est vrai que yo d'ailleurs yo kutu na mfoye ba makambo wana makasi. Il faut te bisono to vivre ngo. To bien bisonyo. Non non non, papa. Bisonyo ça to vivre ngo. Mais est-ce que vous avez mokile kufi? Bon. Mokile kufi na ngote. Ende batunde ba okufa. Mokile batana ngo bien. Au moins ta Facebook wana, Facebook bateau basepela pe na Facebook baza batabungisa ba famille lelo ndeti biso famille donda mutu mo bakenda mboka mo bwekala 20 bo mona kete so betika kombo wa donda so ka koma donda wana o masiala o mavungu mona ba mavungu tu babime yeyo me yayo kenda wapi na koma na Canada batu msuba koma batango réseau moko yako nde ba disparition batu pesa la ka mutu mo ke côté mo ba bungi na tchata na Facebook ba retrouver na famille nanga parce comme comment passe on a ba tso ba photo bilongi ya batu ba oluka po soit ko tikele mutu téléphone 2 minutes déjà à communiquer même monde entier talanga ku na sika moko bu a publier mais lelo biso moko surtout biso pe ba congolais mundela zo Facebook nde biso zula ngote ba bêtise nde biso na Afrique eza moi mingi mais biso na olobela mingi Congo po na bêtise générique moko mona au TikTok. OK. Na bandi na so lingo mona bikomela mwanza ya ba congolais na bifinga kota na Facebook. Olingo tala bitalela mwanza ya ba congolais kende na YouTube. Mais soki olingi oyi na réseaux sociaux yaka na TikTok. Na sala ona nzembo kala tezo bima. TikTok wana ya moko bangi sanga deva bana ko fongola mpo ya briske. Egolo ba makamoko kana kité. Donc tout kuna sans contrôle, sans pudeur. Na Facebook tout mutu musoko mona ke eloko na cha trop populaire. Mais ce qu'on a TikTok comme challenge comme ngo eloko mo mutu mo bimisili kamobwe batutu ba komo salango. Rihanna publié zemi na ye batutu ya bazemi ba komo cha bazemi na bango boso ngi ya bandoki baza. Les États-Unis Rihanna famille Rihanna batu ba bandoki ba ata. Yo publié zemi no mais internet aux congolais. Basa bandoki ba Congo ba luba ba Swahili ba Mongo ba za baliaka pena batu yo laksili bumuno na zeme munene ya na kanda ba bana ne babota ate mamzu to sa te to se ka c'est vrai le mundele to komo landa trop makamba mundele soko lobi ke to za mo discipline ote wana za bokoko za makamba kala mais mundele pa sala bokoko na iti mundele mamona zo sala eza ki bokoko na bango ba papa na bango ba mama na bango ba sala ango biso soko mekola ngo to mekola ngo mabe yo mona même basa poto akobala boye libale umela ate parce que elle veut se comporter comme une blanche. OK. Elle gagne la mobali. Alors je suis fatigué, je n'ai pas envie de nini. Biso soko simba raté. Les papa na nzalata ine faut balola badi. Mais soko bonne na poto bonne et si tu manges pas je m'en fous hein. Tu dors comme ça. Ayebi so maintenant clair. Au fond de répétition na kine chodi ero. Mais alinga mekola mamba moni pa mundele mabala pe umela te mindele na makambo na bango wana ba omesa nango biso to lingi to ko kopelelo challenge mo keza na Facebook mikolo na TikTok ya ko publier bazemi pour Rihanna la tseki zemi na TV mais on a bien États-Unis que ba mais pour yo so publier zemi za libumandeni aya siko ata nzolo ko be so ko libumono ezaneti liki toke na zemi no wapi. Non, ça c'est vrai. Est-ce que ce monde est bemba na Facebook et bembe muta kufi bwana mok ba filmer ba publier na Facebook ya mundele
Marocain te mundele, un Français, un Allemand, Espagnol, et Bemba Mundele, c'est mon nom sur Facebook. Et Bemba Mundele, pour Mundele pas publier cadavre. Alors c'est une sanction. Pour Facebook, c'est une nini. Bah image n'a pas été posée à publier, ça a une permission. Au seul coup émission na mutu. Pour les cas, il faut les gars censurer la chaîne place ça. Oh les gars chaîne à poto les cas kuna mususu. Bah yebisio makambu bako tuna yo, na ba réponse ba zo des idées à huis clos. Pour ba boyo lo belo comme ça scandale. Yo no tuna ko so mona Bemba Mundele na Facebook ba kufa. Tabate bele ba kufi na corona. Tuka ba cercueil. Mais biso muta ko ya kata na wewa aho. Iye mo na bana zoki ache. Ntoke na ngo wapi? Mutakufi ana morgue na position bien te de to ebele ke ndemo ka bien de na zana mo noir na chocolat boy na kufi na fubuke longo filmer nga kaka. Na sali onini. Publier la photo na zana bo moike pe mona kimesi ko kei. Ah wa laisser aller. Biso moko ndesko soki. Est-ce que faut l'état pas contrôler? Si, ya on a ba soki l'état tchel biso ka contrôle. Po biloko mo so publier na Facebook mundela yo kangote. Ko finga no to finga na internet mutu muso aza bena mutu yo na ko bare yo mukonga no to kuta na ko boma yo za menace à mort na poto bakangela ngo so si mutu que toi je vais te tuer là ce mundela yo ki yo eza déjà menace à mort mais biso a mutu bena komi atana kombo yo prince na ngo le loko ta lobi yo ya ko loba publier yango bato tu ba omona normal ba commenter pe bato ba commenter na ba j'aime. Mais donc moi je mène bibembe. Vous devez confirmer 500 000 j'aime, 5 000 j'aime. Donc on s'appelle la liwana. Bon tam surtout ba comprendre peut-être. Mais j'aime les si on va publier si c'est ça que je dis. Cliquer au tapena et bembe muta panzani, ba doit tu ba j'aime. Tam so abi a finira nyonso ezanga na se. Mais non, ça va commander le côté les cas. Sur l'état parce que comme contrôler, c'est pas pour kanga muta Facebook est facile. Facile makasi. Pour quand on biso ba o tozana kinya mutu mo créer Facebook na kombo na liaka ba mabanga bato aliaka ba mbonga ba mabanga na CD boye yote azo ba photo na sika na page na tchaka pa na ye ta niveau kongola comme sur Facebook bonjour mo po bengi mutu na penga pa bo tindi mutu na na posa libanga boye bo mais za peut-être na mbona nini artiste to kuta na bona tinda petit na mo boye po ebike yetenga ero yo buli petit na tindi ke laksanga ce qu'il est chez moi ordre. Donc comment il se fait ordre pour n'importe est-ce que ba fille on a le bazar a moins chance surtout ba mingi ba bimisi même ba fille ndetse ngapena mo sa Facebook na olingo pona moni make-up mais photo kutana nani na le bonne c'est belle je t'aime yaso na moni mais beaucoup tu n'as pas ça bien mais peut-être ça bien leki mais la plupart na 100% le problème là 80 bazala bato make-up bato Snapchat makasi so moni kubu ko regretter et mo so pe chomba sale vidéo na yepete il yango to mo influence mi ba ba okenga akangi photo le boso lo pangwa bato ya bato kabelo na yete mutu ka bato pa mati ngana beta abang saka ba difference c'est le mot vrai moi Kaba maman va dire les hommes et choquant un peu. J'étais en ville, permettre un temps comme moi, j'ai vu de jeunes filles, à cause de l'âge mingi, 18 ans, scandaleusement habillées. On est à 18 ans, autour des adolescents, donc le corps est vraiment opulent et tout. Scandaleusement habillées. Quand on a une photo, il y a un immeuble en Matrix. Tout ça pourquoi? On a Facebook, ils vont dire que resto bien, tout ça. Et puis, si il va se créer un réseau bizarre. Parce que ma père va gagner ma vie, dans ma politique, dans l'art, il y a simple. Tout ça, à chaque club. Papa Moukolo, elle doit avoir la soixantaine. Elle a 19-20 ans. Mais c'est ça la force des réseaux sociaux. Pardon. Yo ozana mwana à cause de la mukola mwana wana. Ou soit aux appels bana. Parce que ozongi ndako auto ça mwana 19 ans yo 60 ans. Otindako. Ya yo bana tu le regardes. Ngaso ko na ba père wana tina ko na bana na ba sama mbwana. Bana ba père wana zana ba loge musuba kota ke senga bongo. Faut se régénérer. Ba tshembo ngwanjeti.
Parce que ils ont des fautes, il y a des parents ou des tika banana bango bongo. Donc ça peut être père on a faute, ba père tout na minto ba Hollande mais le monsieur là qu'est-ce qu'il dit à la télé là? Pour pas les ba père en. Quand c'est le irresponsabilité. Il y a des parents. Non mais je te dis. C'est-à-dire que tu comme même parents ba osala nini, ba osani limbongo ya te. Le pays va très mal et tout ba parents ba osani. To côté là, to côté là pays ma amnion sorti. Éducation non faut faire ya. Espérant. Mbongo ya te. Mbongo te. Dans les années 90, tu as vu dans la crise économique, le phénomène a été. En fait, tu continues la génération, mon différence générationnelle les alliés. Les parents ont surveiller banaté. Filles on a l'obit. Il y a des filles qui ont mbongo. Ah ça on a plaisir. A indépendance facile. OK. On a papa le roi espérant par semaine on a capacité à payer ça Kamar pour gérer un. Mais il y a moni Kamar wana et si maintenant il faut que à chaque jour na rotana banini donc il faut par semaine à 500 000 balles. C'est-à-dire azangité que ozanga. Kamar wana ko vivre normal mais il y a le faut mataba 500 000. Et on s'est dire que les parents sont dépassés par la génération, complètement dépassés. Bah au moins moi na pena botomi papa na maman bazana ndako. Mais moi na place à de la maramboise à coller la langue. Et dit comme le monde est tellement connecté. Bonsoir, c'est Shadrach depuis Inikune. C'est que Prince parlait. Il a raison. Bonsoir, tonton Espérance Kassongo. Salutations à Prince d'Angola, Tolelaye Makassi. Salut, tonton Espérance Kassongo. C'est Mardoché depuis Brazzaville. Je suis scotché. Prince Akoya, Kota Labiso, Mukolo, Nini. Voilà. Il n'est pas venu pour ça. Il est venu pour un sujet. Alors, on va vraiment parler de ces sujets. Dans Sous les soleils, Tourbe Tamasolo, Tourbe Naki Prince, parce que Prince, il est vraiment du domaine. Il dit. Du domaine à Nini. Quel est le domaine? Ah! On dit du domaine Sous les soleils. Donc, Prince, ça du domaine. Du domaine n'a pas eu. Ça du domaine la musique. La thématique autour de ah, merci. Tu vivras pas dans trop quoi. Nous avons mieux placé, nous avons dit domaine. Nous avons placé pour expliquer ma campagne. Voilà. Maman Hortense, à l'habit tonton Espérant, Koura et Kei. Et puis, Koura et Kei. Mais ça, c'est un peu de voilà, Koura et Kei. Tu as connu Koura et Kei. Espérant. Puisque ma victime est un bisso. Biso ba tutu bali na bino na bobalte bino na ba prince ndi boza ba victime il faut se non mais obi biso il faut se mettre en relation obi bino na ba victime espérant au cause appelant na volonté il y a aux appelant que non je me mets dans une relation sérieuse ou que dans une année ou 2 ans na balipé à constituer famille mais et alors le risque était mais on a peu et a peu biso mo ba yaya au moins le lot condamné ka ba petite sœur. Les lobes biso ba ya te ko mona petit mo boya kana makambo et puis côté où taté yenda to no to lo baboy et ya pena ba ya mususa ebi ke azana petite mo bo petit on pas beta na vie mo boy ya la ke la voilà ba prince voilà ba ma voilà ba macho nda to lo ba ke to ko ndane ka ba petit wana pondo za boya na ndimite ke so mo mi elo na mo 1000 bal mo wa so ba côté bien côté où tu ba chana la yande. Là, on est aussi bien, on a un masolo bandi, on a 1000 balles, on a un problème, tu as 700 mots, on a 300 ans. Bon, bisous de linga suko yeba, bisous de jeune bayaya. Tu comprends moi si faut kakaya na makambo, il y en a là petit mona. Coûter un petit mot bien car. Azo solo là. Kala kabelo ba chenet na kingo ya kian. Voilà le condamné mais nini asara nini peut comme aboy. To condamné bango parce que bango pe bazo na prise moko ke ba bi ya ya ta tombo ki amba na pesa mele boy so biso moko sko ndeza wenze tomate muso mona rouge makasi mais so fino nga pete faut le pe tomate vert moni bano baleka na bango pa tamusa ba coco atamusa mai ateka ba galette na coin ba vrai ba chéri bango na biso to linga bango te yo pe tuma ko pousser bono keno wapi poko suko lango po o suko ma da mataka talon boko be bana
bokobeba na suki na ye fo liaka na semaine moko 300 fo nini boye chaque jour fo tinda crédit 10 balles ye fo akendaka barestaurant moko boye akosomba na ata matembele mo alambi ekoka bino mwa 10 000 francs rien on va aller manger ya nini atangele bomo ye ata otanga meni asombi kaka po asombe comme mosusu peta bengi pena que je me sens pas bien pour moi moi non sonake kuna nake sila parce que biso peut on me risque te et ça quelque chose te dit que ba faux le bango déjà donc faut changer en nzela faut changer en pas bana ba ko sila te ba osila gate ba sinya Yesu ko ta bobu ai pa ko Yesu mafuta nana bengi siko biso ba o mveta mai apagole oui bon ça va bon ben ni Yesu pas bien na ete bosokole nga makolote donc tala na Yesu mais bana na ba musique au moins fouiller la publicité donc il m'a envoyé ça pour pousser na pemena bango te po okolenda te bon ça va en tout cas vous développez un très bon sujet pour la bonne éducation. Salutations à Prince, c'est Étienne Ilongo. Merci beaucoup. Merci. Étienne Ilongo. Aïe aïe aïe, il y a tous mes deux téléphones qui sonnent. Les amis, bon, la calme, tous allez. Salut Prince d'Angola. Est-ce que... Tanga, tanga. T'es tanga. Mais ça, comme une bêtise, t'es où déranger, bah, et ça, bêtise, t'es. Atangi kombo à moto. À tous ceux qui moto, à la moitié na yo. Mais tanga. Alors, Prince d'Angola, est-ce que Boula, c'est ta meuf? Boula nzanzembo mona yemba. Oui ou non? Kombo motote. C'est Myriam depuis la commune de Massina. Myriam Boula eza ba fiyo ba sala ba vie. Yom temba ata za Boula. Tenga te mna mbongo za nzembo nanga. Obenga tende. Obenga te. Bon, Boula eza contexte onazwaki yango makambo za na fille moko boye. Ne masolo to obeta. Bato balingi ete wana skonga na bana par nanga. Eza rapet solingi petit mo bada ya obi ke yo pena na petwana simba te petwana Boula fort. So achaka nga l'aise. Mona pala o memanga veut dire. Na lingi Boula nanga ka bongo. Personne va Boula musu pe on se retrouver. A chope na kimia. Voilà on peut ça conseil to. Non peut conseil bana. Non. Tala. Omoni le roi le loto vaneli si jango. Omoni bana ndako. Ba oto benga bana ndako. Le tozo lobela mangwalima to telemeli bango. Mais bana ndako pena ba fo ba petite. Voilà selon Prince. Selon Prince te. Baya tout bana nga d'accord na bandako. Baya omoni ba petcho musu pe ponto ko na biso bango. Ba mbrera biso tetite. Bana pale ndongo za ba bongo ba la kana père mo ka beta na ye. L'école a kendaka te na université au moins 2 semaines avant d'année mazwaka kaka ba collation nyonso ye amati et puis nini yazwaka kaka donc ya double raté azana nani na école kuna sama mwana basala ke examen ya soso zawana et puis na église suko ta kendaka frère mo pe parfois molimo elobaka za moi sa vie na ye azwa mbrouiller bino fort mais ba personne mingando wana siko bien na bango zake beaucoup tani esirani mutakena nyongwa mutu mutakebela avesa zati Tout comme tout le monde, on a un boulot, on a fait sérieux. Mais bana parler, n'a pas de vérité. Bana pas. Tala, bana na biso bazala banda ko bakenda ba église, bala ta ba robe, banin tolo ba mambango nyonso ngana vivre les deux mondes. Au moins pena ko zana mwana mo bakenda ba église, nous voyons pena que en tout cas pena momi yeyo. Mais azo mené vie moko, yo moko vando raisonner mais bato na mona kuna ba lauka ba sotaka na ba concert na biso poni skozo lingata o wana ko matana bizaleli o ko mapete bana pale pe ba mbuyaka biso. D'accord, D'accord, tonton Espérant, nous sommes branchés. Stéphanie Alonso, salutations à Prince. Ok, merci beaucoup. Sabine Kibangula qui nous suit aussi. Les amis qui appellent, n'appelez pas, s'il vous plaît, écrivez plutôt le message. Je vais lire. Toujours Shadrach pour Nanini, na Facebook, moi si à ma baie. Moi si à ma baie à Zalakate, Bango Nyonso, Kitoko, Prince Alobi. Eza banini make up voilà prince bazo tout na soro bala déjà moi no abenga ki on na masina ali nini ko ombo na ye Myriam j'ai été marié
et je divorçais en ce moment où Alliance naza na nga moko quoi. Donc akoya. Te boye simba tan. Sensation vous à la rate. Lito et ça là bien moi leki Hollande obenge ça là. Bon rapidement on va faire sous le soleil. On va faire sous le soleil, on va continuer Roberta Masolo, na Prince. Alors on prend la virgule de sous le soleil et puis on se retrouve juste après. Merci beaucoup. Là c'était notre rubrique sous le soleil, toujours Roberta Masolo, na Prince. Alors, Dangola, je crois Eli Mondonga aussi, bon, même si Abotami Kalate, mais Azal à moi rappelle de mémoire ce qui n'a Betty Masolo. Donc ça la suite logique avant tout le monde. Betty Masolo a les réseaux sociaux. À l'époque, les amis sont toujours musique na biso na la musique en général. Tu la musique na biso moi l'engezalaki. Je me rappelle dans un boloko là, sofelo nazali ko banga lembisa na numoke olekisi ndelo bino bato ya makolo pe boyeba liboso ya kokata talanga mona ngambo oyoki bina nzembo rumba kitoko na oki conseil ozu ba chanson loko là tala mwana oyo lokoso tongo ake kosenga bilia epa ya bato café de dos. On sentit quand même que elengi ozu loko la banzembo ya papa na biso Luambo Makiadi na Madilu ozala na banzembo po banzembo so papa Luambo ko yo kango pété c'est ce que je dis nazo zoya bien nazo zoa oyo na banazo zoa oyo ya malamu ko sunga oyo se voilà ozala très impoli ozu banzembo loko la escroquerie moyibi obosanve bailo voilà meilleur conseil voilà neti ozui banze maredi amisi ozui nzembo lokola oya suka wa nini ozata libala tuna sango oyoka pena quoi oyoki pena wana ta tokova na ba frère na ba sœur toyoka ngo ozui ba chanson lokola nzila velele yaka baninga toyoka sango malamu ma chanson c'est belle aux même éducation il y a JB Piano. Les chansons il y en a légion. Le monde a surprise à les rois de la foi. Voilà. Okoko yoka penza hein ba pesi toli. Et sur le monde presque vraiment changer parce que nazo la musique nyonso. Po na boyo banda ko attaquer non ça là on sala l'autre fois. Oh, musique n'a pas ténor parce que même musique chrétienne, son côté est comme l'autre. Musique chrétienne est à Nina. Bah chantre chrétienne. Voilà, musique chrétienne est merci. Bah chantre chrétienne. Voilà. Oh, rappena muto. Yesu kanganga photo. Ami chanase. Nani Yesu pesanga bisou. Yesu kamata bisou. Ami na chelanga na. Vous sentez que en fait, musique apparemment et prôner l'histoire sur la valeur aux acquis dans le côté. Mais bah tu vas remettre cette mingi pas na bino. Voilà. Bino ba chantre non chantre. Bon ba chantre non chrétien. Bino ba tu ma nature non chrétien c'est un chrétien. Bon ça va. Tout le contexte est musicien. Bino ma nature entre guillemets pour ma nature. Alors bino de surtout na boire ko déborder. Question simple. Nini sali que l'élo musique et prôner sur la valeur dans notre musique et tengama presque. Bon pour nous on a évité réponse en européen ça ce que la réponse à l'artiste nyonso mais na kana nga eza net na tribunal batunga question boye eza ndenge mokilango ko mokendela nde to lobeli makambo technologie ba vie ya ba fille na kalezaki pour mona kuisa jeune fille problème hein. Elle est là, so bimi a kali banda au baïno, on tient l'église au baïno. Mais le monde peut évoluer. Tu habites que le monde évolue, il faut évoluer dans ma baie. Tu peux encourager au ma bête. Le problème est que au monde air tant autre on doit ta musique wana. Le long on a pas banzembo lokola bongo. Maintenant so na monde toza. Monde ndenge komeli. En fait, biso mzuto saka volonté ya batu. Pourquoi maintenant nous avons bien bateau boyango
Pourquoi maintenant nzembo ya bien bato baboya on toke na ba concert mais là remeki et là moko boye o bango balingaka ba sepeli alors yango mona texte na biso be artiste net biso ba oyo et comment ko kende totala ke biso musique na biso beta na bar na boîte na ba fête na komi ko luka makambo ezaka na bar makambo ezaka na ba fête makambo ezaka na ba boîte na komi ko kozwa esprit wana na cha yango siko na makambo na po musique na leko ke kuna e yambama mais normalement biso motito koma ba texte ezamba nze musuba yela biso yo mo monike nzembo boye muto ayeli yango ndeni baba dangola na kusoba mo ba ayeli yo pena nzembo yo ki me papa yo ke koma makambo boye ndeni donc ngamo ko na zokoka pe yo mona sale o bangi nanu mais yeda sale maquette kabi ya ba kulaka ngoyo makamona ba abi soko yembi yango eke nango pe ka bien mais et après mais ça bêtise voilà siko yango to komo luka ndeti ngana Mbappé na ba bêtise ti mais na lingaka na sala na satisfaire ka public et oyemba pe mo ba bêtise non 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 oyemba bêtise elegata et le cap bêtise elegata bongo banza oyemba ki wana mais nza eza mukili na nza oyemba ça paye ka banza oyemba wana nza eza bêtise te eza rime na vandaki na nganza oui eza bêtise baye ko benga nganza luka pas bêtise osala banza ebele non na somba gilette nza na kata makiki ebimisi makwanza naza mwana yambi nza nalambelaka tomate linza nza nayokoka misika pichu mwa nza tika bimelela mwa nza okoyano kosa nza babeto fimba baka nza na rime na rime na mais pour mpuna nza mais parce que nga nzembo na nga yo linga na tchani ko chetelo omuno ndeti nini nza wana na ko bapelo ko mo ebebisya wana yo sikoyo ngate muna lobi voilà omoni wana sikoyo yo lobi o bat ba osenga bino o bat na facilité anenga na sali bongo tenga na suka na ye pastor abeti mu Kristo bandimi bakimi na église baye na bar to bina nzanza soki yo zana arrière pensée wana yo yemba remix nango ngako ikoloba te kalinga kaloba boete yango te na lobi wana sikoyo za ndenge musu mais ata eloko mususu oyo na ebisu ko te loba to so na boite autolobelo mo est très important autolobelo mo est très important à titre public cible oyo ya komela bango texte c'est dit banzembo ne betaka na bar betaka na boîte na explique bien qui va dans un bar voilà. C'est un homme qui a plus de 21 ans qui va dans papa non ça un peu plus de 21 ans mais ça yo mineur mala ba 14 ans ba mela la bar bi ba mela la cigarette faut l'état voilà na côté l'été ora faut na ngata oyebi que na mokili nyonso ba chanson obscène ezala mais ça na ba place nango ba koyo kilango mais ya biso betaka wapi na pesa exemple mo simple okoki na bar te ba chelo jugement ya frère Patrice oyo kate ils avaient pas interpellé au pays et quoi qui ko interpeller yo mais ndemo za na kendaki mutuna ka longa na ndako ke bar azana posa take ko yoka je cherche le monde je l'ai trouvé dans l'église akolinga ngote jour matanga aochane ngo voilà omoni na boso na kufeli na beta nzemba wera na tata nzembo na mona ochata parce que tu vas na mawa mais ça mon takena boîte donc banzembo na bango faut betaka na era mawa et puis omoni non yo linga go pardon omoni premier ça que espérant tozui quotidien à bar na boîte to bimi na libanda ba chanson est belé ou ya artiste même ya minene ba yebana soko landi ba inspiration na ngo quand tu le suis dans une boîte de nuit ça trouve tout son sens que ce rosa libanda voilà problème na biso eza que yango comité à censure wana musala bango ezala nini il faut à un moment donné omoni comité à censure ba lobi ba koma na bango ba koma na bango ba ndre bana misala ba musicien exemple pas na ba koma lokola lidi ke lobelo akanga so bwa ki ka bwa tikio te akanga kana libanga ne kolongo biso tozana émission mo docteur yanga salaka elega na minute point les minutes c'est censé être réservé mais qu'est-ce qu'il faut censurer et qu'est-ce qu'il ne faut pas censurer? Non mais Prince pardon émission à biso les gars na minuit et puis tu as commis moins de 18 ans on suppose qu'à minuit tout enfant à 18 ans alali c'est ça le problème c'est-à-dire hier Prince d'Angola a combien de libanda boete ce qui nous est bon ça ciblé pour la boîte
Comment vous m'expliquez quoi banzembo oyo to benga le obscène ou bimi ah ezobeta makasi ezobeta alors que nzembo faut mettre essentiellement wana siko bon ndenge jango ezokendela soki parfois okondane biso na kala banzembo mate ezalaki yango na otoye biso na kalabar ezalaki mpe ndenge eza te lelo boite ezalaki ndenge eza na kala ezalaki mpe na papa lati na mama bake komela masanga bakozonga mwasi mobali kwiti basimbani donc c'est normal ayoka sofele ekumbanga malembe nazali nena ekende siko yaya lelo bar ekoma soki okendaka te okenda mwa kala na informe yo bayaya toyaka biso moko basheri bayaka biso moko mabaleka esalemela kuna siko leo yozoyemba wana wana sono direct avant mutu musoko oloba boye te so lenga na koma nzembo fo beta entana ko banda pe crime ko awa to yaka singleton tozonga ka couple ka eloko na saliso na komso nzembo ebeta parce que ezana place so bato bayaka ya kuna ba petit ba kuna bebe to ke biso moko e ya pe na petite sœur mususu pe kuna te ko bengete to ke biso moko ba jo moko ba la kuna donc biso pe to tala o ezoleka pour nous satisfaire bato mais to zo tinda bango na mabeti mabena bango yango biso to dénoncer to c'est bien bazo mela masalezo kota na mutu azoka avec nzembo lokola ya prince bidenda la bidenda mon cher atayo moko nane o ndendende et puis quand les baso bidenda bidenda yo oyebele ngoni basala tant la bidenda bidenda tu crois que soirée aussi la normale prince ngalo na prince pardon là on a une reproche ezaka oko ki ma responsabilité wana te il y a que botinda bango na mabete te c'est-à-dire banzembo wana landanga bien ce qui ezaki ko beta essentiellement na bar na ba boîte et ça va milliers moko ciblé pour contrôler mabeza te voilà banzembo na bino comme mabé poani comme mabé parce que moi on a 2 ans mais ça c'est pas nous espérons nara choqué à l'époque quand on a monga pla moi na banana bazai misatu ya mukona mako na 12 ans ba simbi boomer ba beta nzembo mo na tanga kombo na a ezate na bala en plein marché sur faute moyembi to moyo OK faut ça il y a biso tout ça veut dire que la responsabilité est partagée yo ndongo beta nzembo wana prince partagé ndongo beta nzembo wana oyebi ke mwana mo ya 10 ans ayoka ngo po yo moko to lo baba ayoke lango voilà yo moko to lo baba ko papa c'est à un moment donné papa et comment ndako yango bola liboso na bino ba siko est-ce que on est-ce que musicien mutindi bo cha bongo baba nzembo il faut yeba baba ko partout mais avant pengana bimisa nzembo funa yeba ke bato bayoka nzembo nanga ye bato ba meli communauté ye bato ba meli masanga na posa bato wana babina partout et siko o condamner ngai parfois bon biso to bimisa nzembo to tala rapé imagine que yo betara su nzembo na te même si pana mobo ako aso mela te po nzembo no ezante non ako melane mais responsabilité ako fanda côté mo ke ya botela neloko botela ngani yemba nani o c'est ezate siko imagine ezate ayebi ke kozala. Voilà, on fait participer les téléspectateurs. Bonsoir, Abi, maman. Ah, bon, gâté, n'attends ma commis, hein. C'est pas fini, on gâté. Prince de thé, à finir au lobby, Prince d'Angola, mais pourquoi tu chantes toujours des bêtises? C'est Vanessa depuis quand PM? Bon, Alain Dabiso, chanteur de bêtises, il y a bêtises et bêtises. Et ça n'a pas. Contexte mususu oye parfois zo raisonner les likambo o ngana zana likambo wana te soko tuni epe yemba nzembo moko côté mon prince abaki bêtise ezapeti ça c'est que illusion ya pensée en fait ndena yebisio biso comment ko salela siko o bango ba okanisa mais yango te ebimi na monoko na te ata okena tribunal ngana lobi te passe abeti mukli so bandimi bakimi ne kiyo biete aninga lo babongo te aninga lo yo zaki junga na ko manzembo ce n'est pas de bêtise ça et anet na lingi moi si moko bona présenter pas bato te moi so to lingi ete moi so azandumba biso sepeli na yete moi ça ba tatouage boy ngana yeli bino bo tatouage to na présenter boy belongine moi je l'aime comme ça. Parfois nzembo bula yango zolobe po nzembo ba jugela nga mingi yango mais so oki nzembo wana bien parfois on aura sous-tenté na lobango bien na ibandela nzembo parfois l'apparence est trompeuse bon juger batuna la télité c'est moi qui aime la voir sexy pour appeler ça nga pour ça et belé tout monde bango na alliance balata appeler sexité
mais na banda ko mabala na ba double pan ba bota pe bana batata mususu to bando saka ba ADN na basa mabala belé panzana au bota be na 5 bana me deka ya yo. Salut, je vous suis depuis la commune de Lemba. Félicitations pour l'émission. J'allais juste te dire à Prince qu'il dit la vérité. Banandaku bazo souffrir biso fort. Abo banandaku bazo faire souffrir biso fort. C'est José Maluka. Voilà. Bonsoir, tonton Espérant. Tout ça, est à faute, il y a ma parenté, il y a ma pété, il y a faute, il y a ma loge, il y a ma tatawana. Et ndenge loge, il faut que Satan puisse envoûter ou fasciner pour que Moussala ya ba papa wana etambola bien. Ata Bolobi, Satan est au contrôle malgré l'éducation. Je pense que Ata Bolobi, Satan est au contrôle. Je ne pense pas. Satan est au contrôle. Satan n'est pas au contrôle de tout le monde derrière. C'est important tout le blanc parce que mon généalogie à Mamboto le Bézali. Oui, il y a vraiment une époque on se rappelait, on se rappelait que nous arrivons vivants. Mais ce que vous bah aux arrivants vivants n'importe quand c'est une discographie n'a pas dit au mort n'était recule lequel je peux avoir mon téléphone s'il te plaît c'est une discographie à années 70 et à moi passe au moins à chanson publique et ça n'a pas bêtise les a pensé vraiment les années 70 c'est bon toko puye na biso ma mususu mais son appelle ce titre nze mo ke yo kananda oui nayebi eza kutu misato obando mona pe biso kutu bien nayebi mais na kala siko eza ki banzembo moko ya ko publier mais eza ki pe ba chanson moko ba même d'une manière masquée d'une manière ciblée yo yebite moi to loba a eza tete otinda ba ke yo kati moi je le dis on a pas besoin de titres ka a ya kala moi je le dis depuis mais depuis avènement il y a orchestre papa wemba comment viva la musique viva la musique ezalaki ouverture officielle il y a pas bêtise il y a genre ya musique bêtise nini yango wana mais je te dis je te dis ça veut dire que viva la musique ezalaki pendant ouverture même nini ko c'est la viva la musique bato non c'est mamba solo même comportement à un musicien. T'as le documentaire à Papa Wemba. Je crois faire rigolo à Abib, c'est Papa Wemba qui a amené ce truc-là que musicien, il faut bien parfumer, il faut bien. Que tu es angolo, mutuko angolo, inzope angolo. On a appelé ça le courage à Olukat. Ah voilà. Avènement, il y a orchestre, on a échangé mentalité à Bato. Et puis il faut na wenge. Et puis il faut na wenge. Et puis les autres, il y a tout bon ça succès. Baza Bato wenge na quartier là. Te Bato wenge. Bato wenge. Tout le monde a quartier la tellement qu'on fali. Toute polémique de vérité. Ah, mais c'est clair. Na quartier la te fali. Biso kuna so tangi biso na mo na maison mais so tenenga na quartier la te miseni pena yo mona ka azo kende pena na so mba mo fali. Bosani Montana. Atana na bonbon. Bosani Montana. Atana na kufa. Non, ce qu'ils ont fait. Pour la vérité, t'es point. Hélicoptère. On a dit, mais nous sommes hélicoptère. Donc, on comprend que. Non, pardon, c'est-à-dire, il y a vive la musique. Vive la musique est poussée. On a nini ozoloba. Vive la musique est une nini. Ah, c'est comme tout nangai. Et on a orchestre nyonso esala ngo ba makambo wana. Orchestre nyonso te. Ya solo ngona wa solo. Ça école ngala toko cha discographie na ba. C'est vrai que ba ko na chanson. Na ko ke le ben ba crime so ça iko pe lelo ba tu jija. Ba na moi une ou deux chansons to boité. Mais tous voient vraiment discographie. Vive la musique. C'est vrai que Papa Wemba c'est un très grand artiste, un talent mais. Maintenant l'ingate ou bien ça image avait beaucoup na maman. Non, cette image avait beaucoup na ma bête. Na lobby que avènement ya orchestre. Tu as lobby avènement Koya ya nini wana et faut je te dis échanger. Mais surtout Taliban Zimba Papa Wemba kala moi je vois pas de quelle bêtise on parle là. Ba bêtise on va besoin accuser bisoto lobake entre guillemets ba insanité. Bon et puis non ba insanité puis na ba insulte hein. Na ba insulte parce que chrétien na ba insulte ko chrétien muto za insulte ko chrétien na ko finga après na kata nzembo muto bando finga bato na kata nzembo mais tu non nzembo bongo ezate ko chrétien
Nanenga polémique, ngana beta ki boy wera kuna solo la bien. Je vais kuna zongi yo toko solo la nini. Waneza Prince. Ezate que to finga. Prince, problème et souka na banzembo. Prince, pardon. Les amis, pardon, n'appelez pas, nous sommes en direct, s'il vous plaît, les amis. Arrêtez d'appeler, si vous voulez poser une question à notre invité, Prince d'Angola, comment message, un message, sans problème. Vas-y. Espérons, on a problème là, insulte. Parce que le sujet n'a c'est pourquoi est-ce que la musique ne véhicule plus les valeurs? La valeur, on a un impact, il y a un texte. Voilà. Impact, il y a un texte. Au gros, comme un texte, il y a une insulte. Mais au lobby, il y a un pété. C'est-à-dire, depuis que vous avez bandi, vous avez imité bien. Depuis que vous avez bandi, il y a un texte, malgré que vous avez un c'est un texte. Ok, je connais la chanson. C'est un texte. C'est-à-dire que vous avez assumé choix na ena bolingo. Oui, ça va tout. Mais ça va dire musus. Masana musus tout temps na musus ba komote boto boy polémique. Depuis nous me bandit sili à l'obé logo texte. C'est ça ezango banzembo mo esama na bangwana. Et comme popu et comme ebele banzembo bon. Ce qui on est dans ba drink. Ce que to longo na banzembo bon. Omoni c'est ça. Ce to longo na banzembo bon espérant. Ce to longo na banzembo bongo to komi na banzembo oyo ezo loué kaka ba exploit sexuel. Ça veut dire féminine ou sexuelle. Sexuel, ça veut dire les gens chantent les parties même ici ça les parties de la femme au sepeli na nzoto muto expliquer que na sepela kana taille na yo wana za bêtise. Toki na yo moko lobaki ya muto kangi nzemi no china toki na wapi. Non wana ozo yembela muto. Les scènes du lit. C'est même pas que asuki non. Les scènes du lit. Ça c'est yo pour ça là. Ngana yo le quoi to sala likamo to comprendre que les scènes du lit. Mais oui. Mais la kalele aux amours comme on devait que maman ba yembeza boué. Au moins pone na ba pesa malgré mutona lobi que ça diable a un contrôle. Té biso mo peut contrôler ba vie na biso. Lelo ngana ko ça na ko le exemple mo pas pour prouver les gens. Banana botamana na mela masanga té. Banana botamana na mela cigarette té. Banana botamana na mela chanvre té. Ça fait partie à quoi éducation nanga ndo kolela chez biso ceux qui papa yo qui vient na biso grand frère moko na sur la cigarette biso tout to botama ceux qui oui bana basi bango tout babala ba senta mutu tena ndako bonso ko bimio zongi retard les autres qui paient kaka teke nini ça peut na ba éducation ba parents bango moko c'était comme voilà donc biso to ko influence c'était ça mandako musubi ba céder na biso ko tata. Oui, mais c'est comme Mouké. Les amis, n'appelez pas s'il vous plaît. Ceux qui ont parents, moni qui comme la masangeza ma bé. Oui, si bana no que masanga boy mais bino bana no ba no mela masanga. Ko voisin wana za na bar. Bon, je participe. Je fais participer les téléspectateurs. Moi, je n'ai pas de questions, mais je vous suis sur ce scène. Salut, Prince d'Angola, de ma part, je l'aime beaucoup. Salut, Prince d'Angola, vraiment, ma chanson na yo et ça la ranga bien makasi. Ah, au moins il y a des gens. C'est Perle depuis Camp PM. Bonsoir, je vous suis depuis Kimboala. Na lingina tout na Prince Soki akoki kobetela. Les amis n'appelez pas. Akoko kobetela ba musicien congolais nzembo moko pour que esunga bango na ko changer ba mentalité parce que ba injire et les cani vraiment c'est des jongs Guillaume Makoka. Na sepeli na émission ya vieux nanga Prince d'Angola ba petit na yandaku baza très caprice makasi la petit nanga ko ba caprice habite que moi caprice makasi to kemba fort vieux nanga d'Angola c'est toujours code ya mboka de King Pilou Mazinga Petit Nabino je crois qu'il y a bio les amis comment tu babi est-ce que tu peux faire une chanson quand même ou ezako et puis boti ko yembela batu non moi zela na yebisa zela na est-ce que oye manze momoko tepe ouais ko sala ke OK esunga pe bandiko na zela ce qu'on est voilà non si ça yo après na kepa ndeko na ngana to yembela ka batu te zela na yebisa elo moi pani bobenga biso zela nga yoka nga docteur Zef biso toza
bon, comment tout ça bilo comme tu as utilisé parfois pour la pub. Vous comprenez ça? Tout ça et le comme tu as TV. Donc tout ça pour ça bailler baké amelaga malala basali na jibo eboy Alexandro place bateau bakoki komona. Musicien c'est la musicien c'est vrai marketeur ça bateau oyo na ba campagne bateau to sunga ka bateau to beta bandule to yembela bateau te bateau biso yembela mon point bozo biso musicien mokili to sala la musique pour la gloire ya bateau non. Tout ça la musique pour la gloire à Batouté. Qui est musicien, au benga chrétien, bah ça la musique pour la gloire à Nzambi, biso ça pour la gloire à Batou na Satan. Non. Le long ande na aboy, na epselo moko. Na yembara bien. Na mukili okato obete ma solo. Boss moka bimi comme on a bedachou. Batou ni on sa bedachou. Ah, prince na sepela kana yo. Est-ce que koki ko yembanga? Lingi basalela. Est-ce que vous êtes obligé? Ben oui, parce que tu cherches l'argent. Nga pona yembele faut on peut 5000 balles par exemple pour na kota studio, na sala clip bien, na sala poser là. Ça fait tout le l'art. C'est là, bino on est là mo toza là. On ba chantre haute ba sala ka ngalo ba musique religieuse ba yemba zela, ba yemba ka musique banzembo ba musique religieuse. Les gens bengi bango ba ko beta atana matanga ba osengo caché. C'est normal ba somba instrument ba ko tu. Ah ben voilà, si ko biso beso mta bengi biso to yembela ye, to sengi caché. Mais pas pour yembela mutu. Mais pourquoi pas? Oyem na yembeli yo, oyembeli nzembo prince. Nzembo yo kango, est singi na nini? Mais ezanzembo na ye yo bato baluka lokumu yo yebite. Yo pa foza na posa makambo, on était posa na nzela no Holandaka. Na lelo na ko moteka diamant na nga. Éducateur de masse tout d'abord, aux influenceurs. C'est-à-dire que le choix mathématique, c'est la responsabilité. Papa, c'est ce qu'on aime sur les kinyo. Mon kinyo, bateka carte mémoire, musique fait le kango partout. Yem sanga so ngoli ngasiko ngana bua ka batu tena yemba ka nzembo kaka kongo na biso bonga e nini boye l'état botika moyibi mbongo ba musicien bo changer mentalité bino pe bata église ba pasteur le côté le kito le mbibino nzembo ane ebeka ti poni pourquoi beta te soki tembe na ko tsala sala ngo promotion le kisango tana ba chaîne wana yo yebi parce que e vivre makambu oyo ezati soki ngana sa musique wa mona oloba no sans ko ça sembla ndende kwa lobi ke na sa nzembo pona ko ibike baninga na ba musicien na bandako na baona ba musicien ba ko moni o asili eta bilo ko moyemba na répondre massa na nga ba comme ça ok, na ko dévoiler ba makamusu ba leader ba salaka o musu pe ba loba na TV bana bato mike batata mibimba ba leader ba sala ngope ba danseuse makambe na ko yemba ngope et après ba leader on a tout ba ko yinanga bato ba tina na yemba ba ozati te wana no yemso ko vérité ba ozalate mais ngana mi dingisi na ndimi charge mozela na ndimi charge moko boye oyo ko nuire carrière nanga l'état au foot ngate soki l'état foot abiso que yembi nzembo na yo normal sokoda ezawana nous faut s'organiser, c'est le problème. Banane au lieu même sa société bon lutter pour la droit na bino bon ça va yebisa pona ebte soki o feza muta maison mère yebisa prince a expliqué biso lisolo ya ngembo na kembo lisolo ya ngembo pe kembo yango abwakela nani o azonga na zamba bon kriwana pona zananga clair ngana za direct comment il l'air bon que c'est panzana la maison mère bato longo bato mo attaquer le roi de la forêt et juste le seul o ya ko riposter ko insulter mais ko riposter place ngana olela eza babilo musutu ando toucher bino bokanisa na ndako ke na lobeli mutu ana ba okanisa ke na lobeli ye menga na yebi ke yeme mutu okanisa ke na lobeli ma en vrai nga na lobeli te cri angemo yebi ke okanisa ko lobeli pona yebi monde nanga na yebi monde nanga na loko moko yebangi sanga prince yo bon ça va changer monde des athées Elise la ba message a tellement bien na monde ya boy tozali na route mokali na avenue Musanza tolela yo makasi vient nga dangola voilà. Bonsoir, c'est Jérémy Safou depuis UPN. Artiste, les artistes qui changent leur composition de chansons. Voilà. Que les gens, en fait, que les gens ne préfèrent pas. Abibo changer ma composition à Bino, Oyo Batu, Bazako, Sepelana Yango. Bonsoir, c'est Espoir Breka. Je vous remercie pour l'émission. Je vous suis depuis Selembao.
voici ma part. La musique congolaise a perdu sa valeur et ne donnera jamais de valeur aux Congolais. C'est la catégorie là. Bonsoir, viens Prince d'Angola. Tozela Nzembo Nayo. Attends la émission Oyo. S'il vous plaît, petit Nayo code. Petit Nayo code, Prince Aymanim TikTok. TikTok. Ah, merci. Bonsoir, vieux. Et ça, allez, on a parlé. Cassé Cookit. Attends, la rediffusion émission comme ça. Bonsoir, vieux. Ça, Prince Bangola, t'es d'Angola. La musique n'a Makasi depuis Sankuru. Est-ce Tristar Ndekayema. Salut, c'est moi Gucci de Pinsele. Dit après Stangola, je l'aime beaucoup. Merci. Bonsoir. Prince. Bonsoir, Prince d'Angola. Tu es Prince Pabeta après sa thématique. Il y a valeur à musique, c'est quoi la musique? Bon, ça peut battre Balingarayo, n'a pas bloqué la question à Bangouti. Voilà. Bonsoir, Prince d'Angola. Relation na yo, na we rançon des anengeni. On a tout père. Ça bien. Pepe na Zénith na zaki. Voilà. Bango tout. Au mon artiste ali bosono. On a influencé na pas hypocrisie. Moi nous na biso et à bongo. Salut tonton Espérant. Salut tonton Espérant. Autrefois Prince parle de réalités dont beaucoup ignorent. Pour le fils et les filles d'aujourd'hui, vraiment c'est triste. Parfois, je me demande où va le monde. C'est, je crois, Binda. Prince d'Angola, voilà, autour d'une question deux fois, par question de la relation à Ouéranson. Na Ouéranson, Igo de la Forêt. Ayanola le dit que Wana papa, bah message tellement milaï, bah bonsoir, en fait, la musique d'aujourd'hui, dans la zone c'est là. La musique congolaise d'aujourd'hui, Ezakaka, n'a pas bêtise. Voire même bah, visuel exprime de quoi bazo parler. La musique doit être pudique. Bah changer bah contexte na bango. OK. Ndenge bando mbakala. Alors Prince, est-ce que boko kata musique na bino bo beta sikoté? Bo changer bah texte parce que bah tu ba ko yoka sou bah texte na bino mingité. OK. Bon, d'abord bango baza ba tu conseil ba yo kaka. Ndeti ngane na wazo bo na bénéficier o ngana oyoka. Mais si on a un mon côté pour nous changer congolais nyonso ya musicien artiste au moni to komaka ko yembela na biso bolingo na bolingo parce que le loyo tous appelons normal moi démocratie ngwa na ko mona pe bato ko na TV lobby no pe likambo mutu pa yibi mbongo yepe na TV lobby na kala to zaki bongo te alors to zaki dans séquence moko to mesanaki ba régime to zaki ngo zaki mamsusu lobby mamsusu lobby anera ina pale oyembi vérité moko boye bakangiyo olobeli likambo moko boye yo ke ko de ko lobby loko wana na banzembo OK to zape na banzembo oyo tokoki ko yemba bato zo yiba na bakese ya l'état mabeto yemi mabenyo so to monaka mais yebisanga nzembo wana lelo so ba bengi na ba chaîne ki nzembo wana lekate ata ape bo chate mageza chanson éducative alors biso sana pepo na ko distraire batuti to zape poto réveiller batu mais net nde na oloba boye bato ba olanda biso ba mona ke muto ayembaka na ozoloba za deux batu différence que sana makambo oyo na koki ko sala ngo pe na nzembo mais après nanga au monde ba massa na biso impéra ba yembi mama na nzembo nini totalité au monde ba premier yaki car pour ba lobi ku de l'autre ba longola ki na bangwangu ba longola ki mais si communauté si ko biso boya na biso ba net ba biso ba so ba jeune loko bon ba tikote bango ba jeune ba obima lelo massa na Elvis akomeli ya Fati lettre olandi nzembo lettre ya Fati si olandi yepe ba censura ki alandi pourquoi yemba di vérité allège oli combien de problèmes azui na mboko mais nani Elvis ils allaient faire même na yango na zolo ba nous aussi on peut le faire tellement trop intellectuel mora bima wa simana yo ama ile ka classe mais oui est-ce qu'on finga te est-ce qu'on finga te au monde ba vienne ba le capé ba TV biso beto ria ba on va parler mais yo to tanga ba kombo te mais Bob Elvis ando tanga ba kombo parce que yes que ça joueur à musique à salaka au monde ba kombo le message mora bien wa voilà
tonton, ne laisse pas s'échapper. Il nous nous disent, puisqu'il est un éducateur de masse, ainsi pour garantir une bonne moralité. Les musiciens peuvent aussi aider la censure de bien faire son travail, parce qu'il semble qu'ils se dédouanent pour dire que ce n'est pas de leur faute si la musique obscène a pris de l'ampleur. Donc, on appelle censure. Parce que yo milongo lipo batanga na makambo. Elero milongo lipo aussi linzembo no moebeta. Bakoma préférer muta imbaki buzoba makasi. Aussi la ndenge nini prince. Papa, omoni bato ba komela biso. Ba nazo se défendre te. Ngana so na bango réalité. Yema sana biso akomi. Akende na ba ramera ne masanga te. Avanda. Yé moko bando koma banzembo samba tinda ya mopemba mise bana raison so mona beleke makambiso yemba ka kutu to dimina ka makamususu po moko yemba ngope nyonso ezate lelo so bito aider censure oui to ko aider censure zo aider biso na nini so biso to yemba insanité zo leka na babar bon censure ngo siko biso to aider bango na nini. Mais bon, par exemple, Nzembo na par exemple, la commission est bêtise. Yango ne soko censure yango siko nini to sanité za na bêtise na sanité na kati. Ba censure ki yango. Te baloba ki wana bo ndre bo ba pointa ki du doigt. Mais oui, il faut faire ça, faut que désannoncer makambo ya mabe. Yango soko biso to kima na biso na bolingo pour ne pas avoir de problèmes. Pour na makala ozobanga na yo. E bako kanga ngait. Bon na mabanga na munoko na olingala te. Na zoloba oeza. Yango na biso bana mai na biso ba lèche. Tozo na texte ngana na nzembo mo ba nzembo bele pe to komaka. Ozo mona nzembo sina Mutu pa yo kiango penze momo ya kofi azana mwasi na yepe et ça les couple na bango bien donc nzembo wana pe et apporter amour et ça pe na bato mususu pe ah to lingana ka na ye mwasi na ndo linga mingi nzembo wana memi bango pe na bolingo donc to yemba ka makambo nyonso pe ya mabete mo pe bato pe ba komela biso bazo komela so tuni ka la ça passe ba mbaki e batanga ti eloko boyo les visuels babylon on a ça ezola qui sake tozo lingato loba boy tozo lingato sala boy mais le kola to salité intention ko voler na voler ba débat différent. Bon, total na 2 minutes d'émission. Bonsoir Prince Dangola, tout ça relation Nini Azanango Power Ransom. Non, pas Ransom. Bonsoir Prince Dangola, relation na Yona brigade ezandenge Nini. Sarbati non, c'est janvier dans les live fort. Bonsoir, s'il vous plaît. Tout le monde vieux prince Akoya Moukoloni na Sankuru. C'est Junior Omokoko. Jouba Obeng Sangaka. Voilà, Jouba Obeng, ça y est. Bonsoir, c'est JMB Nazolandabino depuis la commune de Barumbu. Question nanga Ezaka que pourquoi prince Akoma trop na ba chanson ya mabe na ba texte na ye mais c'est un bon chanteur. Mais avec ta musique il y a bien sans que le baba bêtise à continuer kaka na ba vérité na yé c'est un gars courageux na landakaye depuis na Angola. Prince en tout cas force à toi bro. Voilà, merci. Salut Prince d'Angola, merci pour l'émission vraiment na l'atelier na yo. Et c'est Pelisakanga Makasi. I love you, c'est Élysée depuis Camp PM. Ah bah Camp PM Lelo, ça va. Salut vieux d'Angola. Yembe la biso atamu nzembo na yo na émission oyo te. Oh. Non, pas que 5 minutes. Mais non, c'est comme nous avons besoin de me bon ma bête. C'est la mal. Toboy pour ligne éditoriale la biso et na boy pour ligne éditoriale la ngelo permettre ngatenemba. Na bon permettre na loba maloba. Na loba na maloba. Attends, je me conseille à loba tayemba kate. Te on nzomba conseil éducation soko beti. Ya bolingo pe mabe. Oh nzamba tikela biso et bonsoir Yebisa Prince et les autres Yebisa Yosko message kitoko Yebisa Prince akoki koyembela pe bana classe nenge tata na yewe ransom ayemba ye kaka bolingo na bolingo Yebisa Prince
ayemba déjà nzembo ayemba déjà nzembo ya éducation pe et yokana te batuni. Bonsoir, c'est Jocelyne Oumba depuis Ngiringiri, Prince Tangola, j'aime vraiment votre musique. Voilà. Ah, bonsoir, en fait la musique congolaise aujourd'hui ezaka kana ba bêtise voire même ba viral oya komaki déjà azo lisusu ya baki keno bazo sanctionner ba image o bazo laksa ezo sala et laksa que banzembo ya bandeko ezaka ba bêtise. Alors Prince tout aussi ça. OK, si on a répondre moi chocho on est visuel ba clip penza bon artiste akoki koboya mais mon non ce que ngezo kendela yango to komi pe kozwa makambo to vivre biso pe to tchana banzembo mais so ça mabe pona batu neti ngana par ngana ko bakete na sepe clip na batu balata maputa mais sikoyo visuel les loko il faut attirer balobi te ke yo fomi code sana kati ya makambo bazo sala bon poto na chaîne na ngana pe exemple mo boye par exemple entre guillemets to baneti ezana batu na mukilo so télé film pornographique et ça les pelote parce que ils ont mis compte ça na kata film onati mais ezana mutu mususu so monika ta mutu aleki et puis bato bomba à 80%. Voilà monika film mo aleki kaka avuzuki akei ça la ngote pour bato sensibilité na ba ebele. Mais bon, Prince répond à la question parce que toi aussi chakalaté. Voilà. Balobi pourquoi il y a une peu dans classe tenze mon éducation. Anze ba na classe mais ndeti wendenga komelinga pesa ngape ma courage mais naza nze momoko boye bunda ebi mana kalaté na yembi nze mo titre nango bunda. Bato bazwa basima ma pe soutana nzambe te licencié pas salaire n'est pas illettré. Na nze mo pena et yana kata album na on appelle ça album na titre nango surprise. Et il y a 6 titres na kati générique moko ama piano moko pona ko bouger batunanga. Bonsoir c'est Chia. Depuis Nzambe Chia na depuis Ntsele na la Prince d'Angola toujours fort vérité na et ça la kana bien ça la est fort pona j'ai pas compris bonsoir, c'est grâce Kizia Abibwa. Si mananga journal les alliés. Bonsoir, Yepsa Prince d'Angola. Azonga. Azonga biso na wenge. Il faut na wenge. Nazongi sa bangote. Na se on va crier wenge. Yondo mutaboje le wangembo na Zolanda na pale na bola. Moi je te silencia. A saluer ma cri toi na vidéo na tindeli bino. Bonsoir Prince. Alors on rappelle musique qui a papa Moelon maestro. Moelon, papa Moelon maestro. Ah papa Moelon maestro Fabrigaz. Oh, il se sent comment? Ce qui n'a pas musique ni. Non, bien. S'il vous plaît, tiens la bissa. S'il vous plaît, tiens la bissa. Nzembo ya Prince Mokoto Landaye. Oh, mais tiens les spectateurs. Voilà, papa. Disposer non, expliquer bango. Bisso, toza chaîne thématique. Thématique à caractère. Expliquer thématique on a lingala. Ça dit, bisso makambo tolobelaka nyonso. Voilà. Mais seulement molongo na biso ya musala ezali na caractère chrétien. Voilà. Parce que mokolo etando ali pasteur mais to pesa boyambi païen non nazo expliquer to pesa mandingisa ya koyamba moto nyonso. Moto wana obimisa omone telo obimisi boania bat bandi biso tellement tala bata sankuru bazo ko sabdi que presque tolingaka Babomo na bango kaka na côté à mosala na bango te. Ça veut dire on a peu Prince en tant que papa responsable. Voilà. Donc attends toujours tanga makambo ba message ya ba wera ya ba Fabrigaz ya banani et ali poto respecter bino ba téléspectateurs. Ça veut dire aussi crédit na commis yango to salaka respect wana na kabote me na ko tshenzembo ya Prince d'Angola te so ba beti nzembo embeli bana classe embi éducation aye nango bokotala yango parce que biso
toi la correct ou soit tayembi nzembo zo kumisa nzambe biso toi la correct parce que au ça la donc c'est ça que je disais donc je crois que bande parce que prince Azam Talibo sauté Fabrigas to yamba Fabrigas awa yamba Innocent Balume awa Adolphe Dominguezi Jean Goubal Barbara Kanam donc boyaka déjà donc senti lui allo ça va d'abord la maman na ça viens Azam va prendre un dimanche mais président là aussi ça t'a message thématique mais automatique bon en trois message le Kebili bonsoir s'il vous plaît azongisa esprit à Wenge akoma koyemba ba bêtise makasi c'est ingénieur Christian Moussala bonsoir yebisa presse tangola bana mikili tolela ye makasi tozo Zelanzembo ya bana classe toujours voilà c'est votre product sauté na 5 ans de produire en okasi parce que là ba yebate clip nango ko lianga mo 500 si de mo 500 mo 1000 mo ekeka ka pona dikaka mas ngapena na pana na ndaku ko futa ko telematosi c'est là to le loko na pena pré ngai na pena pré ya robeta pena ya robeta pena nzembo ko tinda bana na classe ya ko longola bana na banganda naza gratuité enseignement par exemple voilà gratuité enseignement mais ba futa pe bato bazo tangisa gratuit yango nous soutenons gratuité ba futa ba enseignant ngo ba tangisa gratuit mon siko ko tanga na kendaka yo taka ko ba se pla na ba vérité na yo voilà prince là na biki biso awa no ko tia osaja o pamboma puis numéro mon amta obenga yo Bona bana chi. Pas numéro. Ce monsieur ça sous-journée, ceux qui m'ont bengi. Et monsieur ça mardi, mercredi na vendredi. Dans lobby to. Et bato ba bengo pesa numéro. Naza pena ba nzembo. Oh bato amoni ke tete zo ke na mabe, je suis jeune. Na ko tinda ba ninga na ba jeune kana mabete. Mais ceux qui to salaka, to salela bato yo ya délire. Muto amelaka gene nzembo nina linga koyoka muto soka meli wika nzembo ni alinga kayoka nzembo nga beta place mombo ba melaka shisha donc biso beto kendaka na contexte wana place to betaka basi balinga ko lata boye nini so pe bisinga ke comment chanson moko chrétienne yana biso na ko beta pena bato no bana fimbu ke mwana nzembo pena ke prouver bango beta na vocal moko nzembo Moïse Mbi prouver bango te wane ko mina ko sa sentiment ya bato pena sa ko na gloire ya ngala sengi bo beta vocal moko pasteur Moïse Mbi ya na beta te po na kende Mosika na yo vinanga pasio wapio ta côté na je serai couronné après ces combats ça va na koma kolinga Mama koma kolinga Yeswe tenena kufa la chanson mon chrétien c'est la bien bon makasi produit en okara parce que on va yemela bato na ozadimi te mon bato ba ye te la bien bato ba bete musique religieuse ona ba luka kala CD na biso $10 ya on peut $10 so ngale ozotina nga yemba ka boy studio clip bato ba beta promotion na futu su mon na promotion ba ko benga nga na église te pona na ba lox ba mona nga dembo bon presque ça numéro na kata lox pour faire sentiment bato na fona za ba lox na ba mona ona lola jona biloko mato ya komi ande au moins c'est comme ça ba isa tu donc bato na pesa ba biso na ana studio mais pona nzembo chanson éducative nga na Chesco bato no na za vraiment prêt pona ngo poto longwa pe ba conseil pe leki mingi donc to yoka kape mutu fo yoka donc 00243 900 490 511 wana bozwi staff na biso ata yambi mutu yebaki nga kaka bandela 00243 900 490 511 voilà to ici mais eyenga okima c'est la tête aussi c'est des monsieur Sili Penza ba sanga sin na régime omoni ndeni ni remise ya passeport diplomatique na Dajuna
na Maître Gims. Je félicite, moi, mais il y a quoi de la base 8. Il y a quoi de la base 8. Mais, je félicite qui va faire ça, je vais Gims parce que je vais vivre à Ati. L'air biso va faire ça, ah, tu as mis danger. Mon bango va connaître, on a mis qu'il est, d'adjou soit bien ça fait, c'est là où moi, mon nez, bien que ça va grand star, nios, biso tout au kende. Mais si on peut se faire quadra, on a vu à Zeko Bela. Si on peut se non, clair. Si on peut se fali, à ça fait, il fait la royauté. Attends, ma cause, ça dit que, bah, on a raté, biso te polémique na biso ndenge mo so botie makambo papa chéri Vincent ne pas kotala pe na nga 12 ans bon on a fait pas datu ata pasteur Moïse Mbia pas koza invité akoya frère Mike Kalamba akoya frère Patrice akoya po ebi ke banana bazana ba tiraima obiso za na mota. Ça en est fini pour aujourd'hui. Merci beaucoup Prince Kangola, merci en tout cas. Au salut sacrifice pour Koma, en tout cas, nous avons ça Pambola, donc on a plein studio, mais Eli, toi on a moins de banga, pas Prince Bisson Balé. Allez, ça en est fini pour aujourd'hui.